UDAR TV. UDAR TV ezali télévision pour na bino nyonso, pour na biso nyonso to enfin artiste, ba association, ba makambo. Ndenge nini botika continental ezali na succès ali wana bosalaki bato pasi orchestre oyo bilisa mutu nyonso tout partout d'Afrique mokili mobimba boke mbala moko bino bastar makasi beti yo bokere no mbala moko loke jazz pour la nini bosalaki bon c'est-à-dire que Hollanda qui encore proprement parce que avant que nous que jazz avant qui presque un an en dehors du continental. C'est-à-dire que tous les gens qui sont baningate, tant que tous les gens qui ont fait l'enregistrement, on a le bagi tout à l'heure, que Josky m'a appelé ça qui sont producteur, éditeur Rwanda. Éditeur on les raillé à produire ça qui sont enregistré dans le studio mobile il y a Franco, il y a OK Jazz na vis-à-vis. Alors, tant que nous avons enregistré, mais c'est pas OK Jazz va participer à l'enregistrement dans les mots Josky, à l'état qui n'a biso, et puis comme il y a moi beaucoup à moi franco a terminé avec la libosse à console. À d'autres la cabine de toi enregistré bouti ici. Mais c'est que tu as un peu avant. À Kenaï, ils sont continués. 2 ou 3 jours après, jusqu'à Ekotalanga et Pananga. Quand tu vas na piscine na yolo, ah bleu na Ekotala yo. Aye franco tinga na tu na yo projet ni yo uzanango. Projet ni ngana zanango projet ngana zanango eza que mutomo ka somble biso instrument ko ka somble biso instrument donc ça la formation na biso d'accord et pas kenayi era kei mo comme ça na kei ko fabriquer des disques ça la ka pas franco donc na petit moko pas avant ni baba mo ka qui peut chanter là ou pas na bakuba mayopi. Petit Paul, tu comptes quand même na Mazadis. Donc nous savons comment on va disque. Donc il y a été comme qu'on a. Tu comptes na Franco a une ambulance na ye. On va disque série à ma belle. Ma petit. Mais il y a na tindra comme message. Vous aurez réagir tenga. Message ni non. Dans Américains. Nalo kwa bariste, donc bariste de Roche. Nalo kwa bariste, ce qu'il va nous négocier, ce que tu veux gagner pas, n'exécuter, il n'y a pas de problème, bon mes amis. Si quoi parmi les éditeurs, on va dire que nous balinga quitté. Mon paquet na simana, ya tient un petit. Koti maté, a tient un bout. Nazo se gagak. Mais dans la petite zone qui s'allait, pam orchestre continental, c'est Koufa qui a eu l'air naïf, pas éboé, Tamoninga et jusqu'à la DJ Paranga. Et les canis, il y a qui, Gafena, Kalina Pétion, tout ça va dire, c'est un autre pays. Mikole Landaki, il fallait que nous soyons à Mazadis, que ça la commande, qu'on retire un bisouté. Nabi, la femme n'a pas eu la la mouille pas avant trop. Car que n'a pas passé mon bel et puis malin, mais la comme bafungoli. Na comme il n'est pas franco, oui, n'a moni. Oh, à ce temps, le journal, baso sur la voiture, mais il y a 20 ans. Aïe, la personne. Présent, bonjour. Le bien boy, na quel n'a bureau n'a qu'un négo, on a carné mon kezawana, na big, yakanango. Et puis, je l'ai mis moko yanango. Et petit amour de boy n'est pas y, le renoston. Bandia, c'est une dégaine aux olexalaires. N'a bien accueilli un orchestre de colexalaire, dégaine du boy, aux hésitation. Ngana d'Amérique, ce qu'on vient oui, l'homme m'a comme ici. Mais, oui, bien là, comment on a moi. Drôle, parce que on va chanter bien au Jazz. C'est là, ok, il y a besoin de chanter. C'est complet. N'a pas pour ça la mine. Et là, on a quoi porter à lui. Et là, quand on a vu que pas na eu mon colo, au y a peut-être un jour au bâtiment dans le logi. Ah, on a ça. Juste Michel Boyban, chèque, Yulpa Zongi, Yopo Zali, il est n'attendait yabi aseki. Avec un bâtiment, n'a réserve pour chanter. Ne Yopo ya, n'a pas temps super réserve. Ngam moko na yebi. Abi, on a que jazz on est là. Ozopanga. Nazopa ngate mina komituna. Poka kana yakuna. Abamani zamu.
asala mokili azalaka na ye na likolo nayebi biso tu tozalaka na sere ndenge oyo keja zezali bango tu baza wana nayebi bango ndenge bazali yo mpe lero koya na koyeba ndenge yo ozalaka donc obanga no motu te soki likambo avant likambo esala mikoleke epa na ngai ngambe naza na ide na yo epai ange oza te naza na epai mosusu nakomituna orchestre okeja za orchestre oyo motu akorefuse abi justement mais yo ozorefuse yango kabi okopesanga mwa ntango fu moke te mpona nini ngabi te ofuna réfléchir nakokende ka ngulungulu boye te oyo leka mosusu toyokani bien osinisaka contrat ntango nakolongo komioloko ekabi awo oyebi makambo yango gabi neyeba toninga bon esoki kawa tokabwani nga mpe na continue yatikali sika mpe nabandi consultation na ngai na bato bayebi nga na bato bayebi musique na bato na nga kaka tala mista moko olei nani lobanga mista moko boye frank azoluke moyen te mais azoboya la plupart bato abe mais moto wana baloka ye te oke jasi baboya yango oke jasi koboya yango donc oza no musicien te oza motu te oke jasi lelo bato tututu nakesika epa bopolo abopolo tala franco azobenga ngai nakende naoke jasi yo moni yana liboso babi bongo siko projet na biso siko tokotia yango wana abi justement yana tuni yo masanga na offre oyo bapesi ngai aye kolandisa deuxième question abi bon tozalaki biso misato ngai azobeta provisoirement na frisa boyo soko okende okejaza soko oza na facilité kolongo nokejaza abi justement pesanga conseil oyo yo omoni ko opesa ngai abi na ngai bi bongo siko tino yo okende okejaza ngai na frisa ye aza wapi toyokanaki biso misato abi moni place naza bloqué yango wana atundi mpe bato ebelebele bazonana bana camarade na nga akota bazongi sikoyo pa franc po bolingi ozwanga lo toza biso mibale na moninga na ngai abi chance de eza chance naye abi nayebi na ngai ye nayebi ye mingana boni nde yo ekoma ye problème ndenge nakoyebisa moninga na ngai ke ngai babengi mais nazwi quand même courage nabengi ye non nake kote mpa na ye moninga tino naye kotala yo opesanga conseil parce que ndenge nazali awa soki yo par exemple franco abengi yo kende koyemba epai na ye ndenge tozalaka na yo okosala nini arépondre nga na question nanga te marépondre nga vi blaise otiki nga babiti natiki yo te yango naye kotuna yo omitia na place na ngai nanga mino blaise otiki ngai natiki yo te abandisiki okoconcept mpo esalaki mpasi mingi ngai mpe neti nachange mpe ide na ngai mais nakourage kanga bino nakotika yo te tika nakende soki nake nakozongela yo kaka elingaki mpe esalama ndenge wana mais circonstance ya la vie esalaki ke esimbaka te mais elingaki esala ndenge wana alors ntango sikoyo nakei tosisi mpo toconclure makambo ngai na franco alobi na ngai bon nakotindela yo brazos akoya kotala yo akoya kozwa yo bongo oya tosukisa makambo na biro azali abaki na ngai d'ici fin ya semaine yaki soki lundi ou mardi ti tokomi fin ya semaine namoni nanga motu ide yango mpe nabwaki yango nalobi ke na okejaza ngo ndenge yango mpe suti na moko mosusu navandi na ndako nazolia na midi nayoki kaka klaxon ya voiture na liboso ya lopango nabimi boye namoni joski na vi simaro side simaro binanga bitoye kozwa yo boye kozwanga ya nakati kolia na matiko na voiture toketi totamboli partout ti lere ya bureau kokaki efungwami ko tokea na 1 2 3 tokomi kuna sikoyo bamatisingaki na 4e étage
comme na 4e étage sikoyo baannonce ngai na standardiste wana abi voilà patron motu moko azali awa aye kotala yo abi kombo nini nani abi papa kombo nani utama ye abi loba nakota bakotisi ngai nakuti azobeta guitare azorepete nzembo oyo ngai nabandaka nango liboso ntango ngabi peti sawa ngabi sawa courage ali ngabi courage ali abi moni nzembo naosala yango okobanda koyekola lobi soki okonima tosololi masolo etikalaki lobi namona bandi répétition obandi répétition na oke jazz bozo oyoka boyoki histoire ndenge akotaki na oke jazz vice président kisusu sek diwa banza bozo oyoka Denis Pelasimba olandaki yo mozoza kovaa na kasavo bolandi ndenge vi akotaki na kati ya oke jazz Victor Muketi tozo kokoba kala mituna na mutamutu na biso parce que émission ya star oyo ba star oyo tobandi yango tokokende musika ba mama lokola Sévérine baba na représenter yango mama Nancy aba na représenter yango mama Vero Mwaka ba na représenter yango lelo ezali ngai président Faki Kembo Butlali awa na Hutamai bongo tangu obandi musique na oke jazz nzema liboso nini osalaki na oke jazz mona yembaki to nasalaki oyo yo moko osalaki parce que oyo yembaki ezalaki nzembo oyo kutaki Franco azali ko répéter na bureau na ye mais oyo yo moko oyo osalaki liboso nzembo nanga liboso na oke jazz ezalaki melu ezalaki oyemba bon nakolobaka maloba nango likambo yanga na nani o melu mama ya makambo mwasi nga maloba na ngai ya suka ekambami na monoko na bomba moyenga kona bimisana koki te tokabwaneleki basanza ndoki maloba mama elongoli ya motema satana oyoki mungongo yalikaka beau-frère bala pisi oyoki tata na Serge bamutu mama Josine Longo vice-présidente mwasi Rémi Kweme mama Fifi mama Prudence Marie Mvika Chantal Buka batuna inga na tuna susu eloko nini esalaki yo ozalaki kobanga mpona okota na oke jazz après lisusu impression nini esalaki yo ntango bandaki miziki na oke jazz. Merci président Fali mpe na bamama nyonso mais nga ntango nazalaki kohésite parce que nazalaki koluka nayeba d'abord est-ce que Franco alingi solo to aza na eloko moko boye azoluka epa na po na comprendre to orchestre akini na bachanteur oyebi na ntango wana kiloki sasa mais nga nakokende koaporte nini nakorajoute eloko nini ya lobi na nga eloko nga nazoluka epa na yo na yo oyebi te me ngai moko nayebi moni nzambe alaka na likolo atalaka bato nayebi so bato naye asala na mokili na se boye ndenge oke jazz wana ezali orchestre na ngai nayebi motutu ndenge azali ndenge yo mpe lero koya na koyeba ndenge yo ozalaka alors tosukaki nakoti na oke jazz bato ngai natundelaki question e mpo na nini obengi nga bayambaki nga bien kobanda ye moko patron ntina bamusicien na baninga nyonso nakutaki batiaki nga à l'aise yango nakomaki ntina niveau nga naza nango bon baimpression oyo ezalaki na ngai mais évidemment baimpression na ngai ezalaki bonne parce que nakomi na esika oyo nandimaka te qu'un jour nakokoma alors nakomaki donc mimetaki en confiance totale na vie na ngai artistique na carrière na ngai mobimba ti ndenge naza lelo voilà. Merci boyoki bino moko papa Hutamai po tolongosukisa émission na biso mais tokosukisa émission bongo te mutuna ta moko ya suka ekozala po émission oyo ya Ida Star ebanosalama ntango nyonso tu ebanokoleka na télévision na biso ya Ida TV ebanopesama ou na mama Sévérine Bilita ou na mama Nancy ou na mama Véronique Mwaka ou na papa Benjamin Massamba
bienvenue Masamba. Yango na kosukisa papa na mbula oyo ata palaki moko obimisa te to zela to vandaka bongo to yokata na ilo mswego ya sima. Merci na motono otoni ngai na tango tozo solongana yo na uti ko téléphone ba confirmer nga sikoyo que SDRM eleki. Donc à partir ya lobby balobi nanga peut-être na ko ba fiche lundi c'est trop juste, mardi ou mercredi na ko ba fiche bino to pe ko ba fiche wana ba disent que to ko zo na quantité dans 2 semaines parce que ça quand même nombre moko mo ebele. Donc tous à la précédé réunion payé na biso idar bakozwa parti na biso to kabola ndenge bino ba responsable et association boko répartir na ndenge bino bolingi mais bobo sanate mokolo ya dédicace na lingi membre nyonso tout ya réunion ya association ezala ya mwasi ya mobali oyo akozwa SMS wana tokuta na biso nyonso tout epai dédicace on est au magasin Henri entre Strasbourg na gare de l'Est pardon entre Château de la gare de l'Est tokuta na wana moi poe mokepe kozala na occasion ya sortie ya disque oyo moi dédicace pe moi moke kozala pour na ko fêter événement wana. Merci ba mama ba papa bandeko boyoki ndenge papa utamai awuti koloba disque ebimi déjà mikolo zoko ya biso nyonso tokokutana tant tokozwa batexo na kata ba telefone na biso bakobengisa bien na tokobengana po tokende entre gare l'Est na Château d'Eau tokende kotala epai disque na ye adresse après adresse tokotindela bino mikolo ekoya mais na yango nakoyebisa la maman Angèle Wembo déjà oyoki vie nzembo ezokobima banda ko mobiliser bato maman Geneviève banda ko mobiliser bato Georgine Longo ya Rémi Kieme banda ko mobiliser bato ma fifi banda ko mobiliser bato Prudence maman Aline ya Paul Lubelo bino nyonso tout ba Recoaf na bosani binote Jean-Marie Elenge Patrice Asabe Jean Ngunga Mitterrand Pierre Makonda Bosco, merci beaucoup. Bien surtout, Maman Léontine, na bossa niote, na caméra. Ah, yé mokazali wana. Moussa, Milton Moussa, mutazo simba. Caméra, yé mo simba pe réalisation. Bande konangai, ya Recoaf, merci les sous bobo sanate batama, na bossa liminote batama ya pembe. Na maya pembe, boza pe moi ebele, bozali Chantal Bouka, bozali Mama Célestine, bozali Mama Janine, Mabunda, Yaya Feli, bozali Mama Clémentine, toyena Maya Sika pe bozali kuna ba matete, bazali batu, ba mama bozali belé. Moyena lo ba comment na bino no surtout exacté. Balasima. Na loba Frank, Salo Frank, to bosa nyote mobala matiti, bino surtout Adeline Panzu, mobali ya Adeli, ya Mama Doris, to bosa ni binote. Merci mingi tosukisi pona lelo ezalaki ya bino yangai Fally Kembo président mutu nazalaki na kati ya émission na bino oyo Idar Star. Merci.